Mosama mabe ezopesa bato motema pasi eh, masoni toyoki su lelo tofandi kaka na bainternet oyo kaka ekoti oyo hérité papa okoma otyela bato ba poison. Biso mo ba Rene Abiri to recuperer makambo yango. Yango toyebisi bato tout oyo to afingaka Carine mami na nga ayebaki aza na problème na Janvier. Ah Oyo bon? to afinga na biso makambo ya solo. Oyo to afingaka Jael boyebaki aza na problème na nga. Oyo afinga Leketchou, Cynthia Wadol, Tonton JV, Glody Diasuka, bato tout bayeba mpenza ke oui eh, toye mabe. Atika kombo na nga taka mona nalobaki akangisa nga est ce que yo mura est ce que yo oyebi nde baporta moto plainte est ce que yo oyebi kosamba nayebi te keba na kombo na nga nalingi te. Ah, bologe nalela trésor mancour kumbela mokili ei kumbela mokili trésor mankuru kumbela ouais. Mokili talaka yo mokumbi kumbela donc la terre est à toi kumbela yango. Balobi to s'abonner biso tout na chaîne oyo kumbela mokili. Tala bango ba jaloux eh, bazo banga banga banga. Mankuru wetu alobaka te. Tozore mankuru wetu. Ouais. Kumbela mokili. Nzambe aza malamu Zlatan Boloke. Identité. Bonjour, bonsoir fidèles internet. Sont l'air par laquelle vous nous suivez partout dans le monde entier. C'est bel et bien moi, votre humble présentatrice Salima Bagnoz. Salima Bagnoz est là juste pour lancer la bino musala kande na lobaka. Souci majeur na biso ya mokolo na mokolo ezalaka ko informer bino ko yebisa bino makambo nyonso ezali kosalema et surtout eleka na kati ya engumba Kinshasa na site na bino kitoko ya Kumbela mokili oyo ekumbamaka na ye moko mon boss Trésor Prince Makuru, je te salue mon vieux. Merci à José Pele Mesa, baye banso ba likaka, baye ba s'abonnaka, baye ba aimaka, baye ba partageaka ba émission Salima ba news. En tout cas, je vous salue, je vous aime tellement. Merci ya Daddy Lubaki, ya Daddy Lubaki, mwana poto ya tongo, papa Sucre, je te salue. ML de Jésus, baby garçon mignon de la Schengen, je te salue. ML Miller Lema, on est ensemble. Botika toujours prochaine assiste na bino. Et voilà na lukel bino mutu bolukel lukaki nazanga mote na plateau ya mokolo lelo babi bo s'abonner, bo aparater, bo s'abonner kaka. Et maman na sisa alisa motema bato papa de Clo Kunzefuko. On est ensemble maman na Zachena, bo s'abonner Sandrine Messa, bo s'abonner, bo s'abonner massivement na site na bino Raoul Maluma, mon daddy. Ingénieur Fabrice Kassiama, on est ensemble, bo s'abonner. Bonjour janvier, bonne année. Ah, bonne année, bonne année, ba Na ba ba ba, ba joyeux anniversaire na sangisi ya nyonso. kosakana te talaka biso bana janvier nazo continuer janvier wana esili te. Na esili te. Ouais, bato tu bolingaka janvier wata to torina mwana ya bamama oyo bayebi ngai bayebi yo yebi kaka mwana ya bamama na bamwazi bokomba eh, mana ba Ritz beauté pe l'air moto sololaka eh, mwana mpenza ya ba Karine Mokonzi la baronne mwana ya ba Jael Show nga mpena bamama balingaka makasi ya kosakana te ba Aurélie Kabesa eh, na bosani te mère nanga Gladys Mbala longue jambe chargée mama azwaka Ritz Bongo Patricia Bongo bato tu oyo bolingaka janvier wata to torina ya tembe ngai Janvier wata tu toringa tembe yeyo Janvier wata boni boni masolo ya dadi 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 babi dadi dadi mikolo oyo pe masolo ya héritier wata ya kosakana te mikolo biso moto osimbi Kinshasa bandolo yebisa biso ba générique esimbaka te. Merci na Mbilas eh, merci na ba plata plata, merci na batsanda baanimateur oyo tu basali biso mosala kitoko oyo santi lelo héritier wata to torina ya tembe numéro 1 ya musique congolais osanti na baplateforme nyonso toa toujours kaka likolo toaka toujours le premier toaka toujours eh, na bandenge moke c'est bon. Merci na bato oyo bazoconsommer mi ange mi démon esala biso bien po tomona bien ke fruit na biso ya kitoko osanti la bonne musique oyo maloba musique intelligent yango omona bien ke bato bazoconsommer oyoka ba Deborah oyoka ba Tete Ndai ozoyoka ba mère Rachel Futa ozoyoka ba désolé ba 2 millions de vies na oyebisa oke esuka makambo ba vie yango mpenza ke osanti mpenza ke oui c'est bon mpenza ke mi ange mi démon nayebi soki ba chef Charlie bazosepela osanti ba Francis Dibala ba Dadi Mola osanti biso nyonso grand complet tozosepela mpenza ke disque na biso toujours kitoko. En tout cas félicitations à président héritier Ferre Gola babi boye nde ezalaka. Janvier wata boni masolo toyoki Janvier wata yo mwana bamama mwana bamama balingaka komosala mambo mabe makasi na équipe nationale komosala mambo mabe ezopesa bato motema pasi eh, masoni toyoki su lelo tofandi kaka na bainternet oyo kaka ekoti oyo héritier papa okoma otyela bato ba poison ozobanga prison te. Te équipe nationale eza mpenza lisanga ya bato babomaka bato te eza lisanga batielaka bato ba poison te omoni kaka na nde ya mabe te omoni bato baza toujours na top ezalaka kaka toujours bongo omoni lelo na Congo awa bato bafungoli basite ebele msu po mona mpenzake bato Bakotisa ba-vues, bakotisa bambongo, il faut batouche biso équipe nationale, bacréela biso babase. Mais eyebaka mpe ke babase mosusu eza ya kocréer, na babase mosusu bacréa te. Ozomona, ntango bozocréer babase ya bapoison ya koboma bato, c'est pas bien. Ozomona, c'est pas bien. Bozobebisa crédibilité na biso, bozobebisa personnalité na biso, bozobebisa image na biso. Yango mpe moke totelemeli yango tellement. Équipe nationale, motu na moto azwaki part ne. Toyotala ndake, toyo comprendre ke eza na bato bazovandela nkombo na biso, bazolela yango. Mo mpenza tobi te, biso moko mpenza réconciliation. Yo nde omona ndeke équipe nationale El Kinshasa, toza ngai René Abiri, Titan Yamakor, toza mpenza ke na ye moko coach na biso Lekeco azali awa. Ozomona, ye moko adirigeaka na ndenge mabe. Tomona mpenza ke équipe nationale tozongani, tolingi lisusu zoba te. Équipe nationale ezongi. Oyo ezongi ko, tolingi subu zoba te, tolingi su bato basalir biso te. Eza na bato mpe ebele na bokosala mpe bocréer babese na bakombo na bango. Ekiri ezaka équipe nationale ezalaka te, mpe ekiri ezala nango mpe ebele ti. Ozomona, le Kardashian bazala bato bacréa, créa, créa mpe mo ebele, bocréer mpe babese na bakombo na bango. Pourquoi kaka biso? Tocomprendre ke biso tozalaka numéro 1. Yango tokomona meke topesa su bato chance te. Biso moko mpenza ke tozwa makambo yango sikoyo ndenge ezalaki liboso. Yango naoyebisa bato tout oyo topesa bango bacharge, bosécuriser Karine, bosécuriser Gel. Tomoni ke baosala eloko te. Biso moko basoda ya makasi, bafou en costume, biso moko baRené Abiri, torécupérer makambo yango. Toyebisi bato tout oyo to afingaka Karine, mami na nga ayebaki aza na problème na Janvier. Oyo to afinga na biso makambo basolo, oyo to afingaka Jael, boyebaki aza na problème na nga. Oyo ofinga Leke tu, Cynthia Wadon, tonton Jivi, Glodi Diasuka, bato tout bayeba ndake wi toye mabe. Janvier ezela non, mais dernièrement, il y a pas longtemps, yo to obeta masolo makila. Janvier oleki makila Karine, makila Karine, makila. Lelo komi moto ofinga oye mabe. Wana ya makambo na biso, bakokota te. Likambo mama na mwana, bakota te. Omoi teke bato batikali na soni. Talaka moto asalanga mpona azala ye wana, mami na ngai. Omoi teke bato batikali na soni. Obwakisaki mami na likolo affaire ya 1 euro. Te, nakobwakisa mami nanga likolo ya 1 euro te. Même na ngai ayebi makambo oyo tosalanga na ye. Ngai nayebi ke mbau soki ekoti, nayebi bato beye bayebi Karine te. Ngam nayebi Karine. So nayebi ke Karine mikolo avivre be te, na oyeba e mosusu tosola na Karine, bato baoyeba te. So mona ndeke lelo mpena na ovanda mpena na tele mpena ke mami na nga tozongani ya mabe te. Bayaka ke mwana ah, toujours kaka mwana ye mo déjà place aza. Na makambo epanzani na bainternet, Janvier leader na masolo ya mami na ye, vu ke bato bayebeke no Janvier moto ayebi mami na ye koleka. Kasi leader, talaka mwana leader, leader mwana nkoi aza nkoi ti. Talaka ye aza lokwa, ye aza lokwa nani na biso, lokwa Maître Gims. Nga mosiko mwana te, ye aza nga na lokwa Maître Gims, ye aloka Michael Jackson ya bajournaliste tout ya internet. Siko nga siko mwana ye, il faut ekendaka kaka bongo ti succès. Soki ye azwi, omona te, nayeba soki ye amati, nga na mataka, soki ye akiti, nga na kitaka. Mami na nga. Mami na me Janvier obetaki mabe, en tout cas obeti mabe, obeti mabe. Tobetaka mami mabe. Na kolimbisa, oza sûr? Te. Ezalaki Tobetaka mabe. boluka babase na bino, bosala yango. Tobetaka wana. Mabe ezalaka nango kaka toujours. Yebika na ndako nyonso tu mabe ezangaka te. Ozomona, ye yebi ke wana aza mwana, ah, mwana tali, ah, mama azalaka na foti te, ah, yebi ke wa mwana nga. Sikoyo bavoice toyokaki ya Miriel, Miriel Wete, ezalaki ndenge nini masolo ya ene? Te, wana mpe yana mabe te, wana eza na mabe te. Bato bayokaka nde bayoki, mais Janvier nde bato bayebeli Janvier na ndenge mabe te. Moto akokota na agence tatie na 1 euro par rapport ya kistar. Talaka mwana carré, talaka mwana équipe nationale na ndenge ya bavaleur. 1 euro eleka te, eleka mpe te. Wana ezaka façon de dire quoi. Façon de dire, 1 euro epandi makita. Ngai bia vie na ngai, vie na ngai vanda so afandi so azopanza bia nzoka kuna akeyela ba 1 euro. Disco 1 euro bapesa bino mpo bofinga bato. Te, wana mpenza Malgré eza mosala na bino. Te, wana tolongola baide wana. Eza kaka bato nde ezalaka ya misu bavandi, balobaka na bango kaka bongo, mais eza mpenza bongo te po bafinga bato. Biso toa nde basoda ya équipe nationale, tofingaka bato avec preuve. Biso so tofingi, so tolobi no seki likambo mai elingaka na pamba te. Na liboma te, na namoki kaka na ntongo bamona ndo finga René Abiri te. So omoni déjà na bando take René Abiri, seki likambo mo ezalaki na ndenge ya mabe te. Yango wana. Ok, merci. Na ndenge ya mabe te, on est ensemble. Équipe nationale ezongi, équipe nationale ezongi mpe babimisi fuite, bokomi botiela bato bapoison to ezongi mpo ezalaki déjà but na bino ya kozongisa équipe nationale ya 2021? Te, ekufa nango te. Équipe nationale ekufaka te, te, ekufaka te. Na sens nini équipe nationale ekufaka te? Talaka Léopard nde eza ese ekokufa. Président akochange, mais équipe nationale etikalaka. Wana eza nation. Yango nde omonaka wi bato tu lelo baolia na nkombo na biso. Biso ekufa te. Toza osanti ke soki obeti beti bien jour wana, babendi hotel pene, obeti beti beti mabele yango batiki yo. Osanti ndenge eza neti mikolo to wana bato te monaki Janvier azopointe nef, capitaine de l'équipe Abira mopanzi René Abi. Osanti ke loka to wana moto ale totindi komona ndenge wi yango nayebi soki yango mona ndenge wi tozongi sikoyo. Mona ndenge batali babike e bana baobeta baye barécupéré biso neti baomona ndenge Trésor Mputu lere mo bo te mikolo azalaki mwana bese. Ntango ayo récupéré, osanti mena ozonga loka bapeti na biso bakai mejogo. Loka ba Arnaud Nkufu, loka ba maître Mika Mongo, immortel Parigo, omona mpenza ke sui makambo ezali. Osanti mpenza ke oui, équipe nationale ezongi mpenza ndenge ezalaka. Ba vieux na biso ba Jordan Fonseca, un super pied ya Europe. Osanti mpenza ke ba Guy Basket, mokonzi ya double continent, loka ba Cédric Panda, garçon pe, loka ba maître lourd olympique, bamona mpenza ke oui, équipe nationale ezongi. Mama Brazil Bokomba, bosepeli mpe bosepeli te. Bamama nyonso tu bosepeli te. Bamama Ado na Bercy, bosepeli te. Bosepeli. Sage ya mboka, loka équipe nationale ezongi, bosepeli te. Bosepeli, ezalaka toujours bongo. Tosepeli oko équipe nationale ezongi, mais tolinga ezonga na ndenge ezalaki, ezanga so na bozoba te. 2021 janvier, ote koloba ke no okola, oza dala papa bana mibale, soki Janani na Janani wana naokaki. Ok, bango wana équipe nationale ezongi, esali bien. Janvier na kiboyo vraiment na 2021 na baacte nyonso euti kose passer, naozosaka mwa likambo wana moke mpe esala biso mpasi. Ndeti nga so nayebi mpe ezalaka juste mpona lisolo ya makila. Est-ce nayebi bien mami aolanda yo, asengi da bolimbisi? C'est entre vous, ezalaki ya solo to ezalaki kaka koluka babesi? Te, kosenga bolimbisi, c'est trop dire. Omoi biso bastar tosengaka mwa pardon na mpasi, tosengaka mpe pardon te, mais eza kaka façon de dire. Oyo esi eleka, esi eleka. Ozomona ye mwa comprendre kaka oye te. E java mwana oyo si naloba, naloba, esi eleka. Ye moko ayebi histoire, bachangeaka yango te kua. Janvier oyo ata totorine ya tembe, puisque tembe yebi ke mwana ye azalaka toujours petit, mwana ye azalaka toujours star. Ye moko ayebisanga: yo Janvier waka star, oyebi te? Nayebi, nayebi mani. Star ekekendaka boye, star ezongaka boye. Osanti Jael chose oyebisa, osanti coach na biso Lekechu, osanti Sicha Wada, puisque star, batonton Jibe, baglodili ya suka, osanti letaka bapamila Shekola, bayebi ke famille reste toujours famille. Lisolo ya Moura, Moura abimisi su basecret yango wana, bozongisi équipe nationale là, je sais pas phénomène ya poison, est ce que ke bokokotela ngo pa boloko? Te, wana c'est normal. Omoni bapoison mosusu, tolinga kocréer babase ya bozoba te na ndenge mabe te. Omoni bamoura, nga na apd te, nga mpenza na noko. Omoni bapd baza eloko moko boye na koloba na mokili. Lisumu wana Nzambe akolimbisa yango te. Taka basali oyo, mobali okomi pd. Ozomona soki bazolinga lelo bacréer babase, bacréaka babase na bango na ndenge ya bien. Balinga kolatisa bato eloko moko ya bozoba te. Créer base na nkombo ya Janvier na bandenge mosusu, mais kocréer nga babase te ke oyo obebisa image na nga, oyo obebisa réputation na nga na eloko oyo nga Janvier nayebi te. Po nga normalement nde naza bono, nasala émission na Moura te banda tokoti 2021 oyo, natikala kosala émission te. Mosusu soki aconfirme, omoni YouTube bakosala yango makambo te, abimisa image. Ozomona bakosela yango makambo te, babeta soki Moura, soki nini. Mais na minute oyo mpe ke chef de l'État boya mosusu ke o Moura garde présidentielle te, ekoma FARDC, bazongisa mpenza ke bazongisa mpenza ke nini kibombila na ndenge nango. Osanti mpenza ke FARDC kam te tikala. Ozomona soki akosala babesi, bacréer babesi ya bien. Omoni lelo tant tobeta masolo ya bato bakufa, eza propre te. Baa na bafamille, ntango ozolinga otombola eloko moko boye, baza na bafamille na bango, baperda motu na bango oyo bayebi motu na makolo te. Mosusu abelaki obi abelaki te, mosusu ke bavandaki bayoka ke oyo batingani na batingani ya propre te. Sikoyo bolinga bolatila image wana na bakombo ya bajanvier wana, tosepeli te, nasepeli te. Ngai nakolinga natika bana nga te nakende se retrouver na makala na likambo nayebi te, mpo toyokaka mingimingi bato bakotaka bakasho, baza bainnocent. Ozomona likambo oyo oyebi te. Soki mwana wana Mura azoloba vérité, ye moko ayebi, alongola nkombo nanga. Soki vérité oyo ayebi, abimisa yango na ndenge na ye. Bavoice oyo mosusu Jael alobaki, alobaki na bandenge moko abi te. Équipe nationale toza na bavoice, eza a na telefone na oyo. Équipe nationale tobomba, tokoloba te, mpo eza stratégie na biso, mpo eza place na biso tobandaki koliela. Ozomona voice na biso tolingaki ebima te. Toza na basecret na biso. Jael aloba eza basecret te ya koboma moto, ya kotiela bato poison. Eza basecret na biso, totonga bato, tofinga mpe bato. Ozomona egarde kaka biso. Ozomona so bani bacréer babesi mpo balia, bamela, bakotisa bavine na basite na bango, bakotisa na ndenge ya bien. Batika kolatisa bato image moko ya mabe, c'est pas bien. Ozomona mpo biso tocréa babesi, mais totika kolatisa bato image ya mabe te. Ozomona wana mpenza bato tu ya poto oyo bolingaka Janvier, naoloba yango na motema moko, naoloba yango sincèrement. Eloko wana natikala oyeba yango te, naoyoka yango kaka boye. Mais balobaka kaka, babwakaka kaka libanga na mangi etela. Tellement biso soki bamangi esi etela, tellement biso bastar so bayebi batangi nkombo ya Janvier, ezala te. Bato bakoyoka, bakobesta bato, bato mosusu bakosala baanalyse na bandenge na bango, mpo mosusu ke batali kaka nkombo ya bajanvier, mais eza propre te. Yango nazoyebisa mwana wana ya pd atika nkombo na nga, atika nkombo na nga. Taka mwana nalobaka okanisanga. Est ce que yo Mura, est ce que yo oyebi nde baporta ya moto plainte? Est ce que yo oyebi kosamba? Nayebi te. Keba na nkombo na nga, nalingi te. Soki ocréer babase na bino ya buzoba, créer babase na yo ya buzoba, longola nkombo na nga. Na camarade na yo te, nga aza camarade na yo ata moke te. Nga nayebi nde grande sœur na ye aza camarade ya mwasi na nga oyo nabota na ye bana mibale, Charel na Chamise. Ozomona so mso na nozwa occasion ya kala kosala nini biso mpona grande sœur na ye wana. Keba Emmanuel, keba. Nga na Janvier. Kombo na yango wana Emmanuel Keba. Nga na Janvier Wata. Biso tobangaka likambo te. Moi te jaita tosala ba direct na lobake. Bana na baza penda mbata maboma. Mais bata maboma oyo toliaka na fulu te. Bata maboma ke tobangaka likolo eki eh, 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 eh. Ya kosakana te biso penza ba fou en costume eza biso. Na ndenge mabe te. Soki olingi créer ba base na yo, soki olingi créer ba actualité na yo, ba makambo na yo, sala ngo pa na ezala mbala suka mpe mbala liboso. So olingi tobaluka na potopoto, tobaluka na potopoto. Po biso mpe toyabata buzoba, po biso toyoka na biso soni te, biso si tosambwa, ba oyo mpenza tosambwa ya kosambwa ya kosakana te. Ya kosakana te. Tobanga likolo ekita te. So esengi naloba, naloba ya Uli Musheni code ya mboka ayebi. So esengi naloba Jordan Fonseca, super play Europe ayebi. So esengi naloba mère nanga Gladys Mbala la fête longue jambe chargée, mama azuaka ayebi ke nakoloba sœur nanga Fatou Ngokala napesi ba mbote place aza osanti camarade Elysée Fatou osanti soki esengi naloba sœur nanga Fatou Ngokala nakoloba tobangaka butu te mais toloba juste eza vérité akeba na kombo nanga Keba na kombo ya Janvier Wata. Janvier Wata euh, tolandaki dernièrement toyokaki babenga telefone sani ba nyonso oza kimutu na wa bakati ye pota bazokisi ye phénomène ngo ezalaki ndeni bazokisaki yo c'était ya quoi ebandaki ndenge nini? Ouais, vie ba star ezalaka bongo il faut kutana ba circonstances nyonso to yando mona ba star ebele ba Werrason ba héritier ba papa chéri batambola na ba garde na bango talaka place star azalaki na moni bango molaki moko te mona soirée mo boyemba mo esuinga awa bato telema ba lekechu mpe azalaki kuna balinga alatisaka lekechu lekechu bon nde nayebi na comportement lekechu nde nayebi eloko ekosalama te na bakombo na ye mais Dieu fait grâce mais pourtant mpe esili nango dans les banques star vie na biso ezalaka toujours bombala nsima osanti bamaître bakozala mopanzana te bon bien sûr bon te kokanga nga setodi ah nga basala déjà bavideo déjà babaki kokanga janvier ya mwa mpasi etiesa lobango ah janvier kotala video te ti lelo nga nanu banda na banda makambo na bakanga nga te convocation ekoya baokende nga na bavoka makasi te kosala bavati te. Ok, merci beaucoup Janvier Wata. Moi mot de la fin pour tokona biso dako chiter ete biso eza ngonga na baye bazolanda yo. Ouais, mot de la fin ezaka ke bato bayeba ke Janvier Wata to toyi na ya tembe puisque ya tembe équipe nationale unie imbattable oyo ya koboya asala mokili na ye. Toyebisaki ke bato tout topesa ye bino charge ke bo sécuriser ba sœur na biso ba Karine, bo sécuriser ba GL show, ba Cynthia Walo tomoni bakoki te. Te bakoki te biso mo mpenza to récupérer makambo wana nyonso tout. Bato tout bena monake oui janvier a récupérer. Nazongi sikoyo na ngwende na yo. Mwana mama. Mwana Karine Mokonzi. Mwana mami. Nga na image ya Karine. Ezalaka nango mwana swali na mama te. Mama azalaka na faute te. Mais ntango mama comprend mwana koma olukolia mbongo po finga mama te oteki fuite te nateki fuite ezali na bafuite mosusu eza awa tobimisa te te ayebi ke ayebi ndenge aza nini bafuite mosusu janvier aloba te mpe akoloba yango mpe te te wana kutu eza na moke msu oyo naloba ezaka msu 2 pourcent msusu 98 pourcent non naloba te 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 mama azalaka na confiance ya mwana ye mwana oyo yo moko oboti yobi kovandisa zemi 9 mwana libumu eza mpasi talaka mama abota mwana aka toujours ya mama me ya papa te nayebi so ezalaka bongo fingi mama me ozongi kaka na makolo ya mama sikoyo tala lelo oh. Ya solo ah ntango akoyoka taka wana mwana ye mo deja so atali biso atalaka ah janvier mwana janvier ye mo abengaka ah ayebi mwana ayebi kaka ye moto asalaka mpona azala nga azwa formation bien nazwa formation mo accéléré ya kosakana te ya kosakana te omonaka ye nde omonaka wana so succès esili ye bakenga mpe esili Oh, nga pena naza bien formé ya kosakana te bato tout omonaka bakotana baolia na baoka bambongo ya youtube pour rien kombo ya karine kombo ya mais biso toya bato pena tokolia bambongo wana pena na molema makasi biso. Tout à fait, po akota na yo. Ah, ta ce niveau. Te tout ça. Ya kosakana te. Wana pena mami na nga dans les bons toujours wana pena mama na pesi mbote place aza nayebi ke makambo tout ekosimba équipe nationale unie imbattable Pamela Shekola bato tout bolinga biso GL show mwana yeyo Eh, nayaka mwana te numéro ya contact plus 243 89 50 53 549 bobenga janvier esala mwa bien conseil nayebi ke nayebi ke bolingaka janvier esalanga bien makasi. Ok, merci Janvier pour la disponibilité. En tout cas, on est ensemble. Toyambaki na plateau na biso kumbela mokili ba fidèles téléspectateurs nyonso. Basepeli na yo to libéré tout le monde déjà oza appel ezokota ezobima Janvier ata cité. Merci beaucoup fidèles internautes. Merci ba ebalela Salima ba news na système ça kitoko ya kumbela mokili kande na lobaka. Merci ba balandaki nga bozalaki ebele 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 en tout cas kande na lobaka. Bo continuer toujours na ko s'abonner et ko sala nga kitoko ya Miller, Miller Lema, garçon mignon de la Schengen. S'abonner, partager. Bopartage bémission kaka nde esalaka esalanga kitoko. Ya José Pele Mesa, Alain Bolabika, mon vieux. On est toujours ensemble, hein? On est ensemble. Arnaud Soukoum éclaireur na test na bwakisa yo. Amigo Chirac, hein? Amigo Chirac babi Nzamba visa na Luanda yo nde mokonzi na pesi yo mbote je te salue sikoza wana babi mon ndeko de kati donc yaya baleke ebele amigo Chirac je te salue esika wapi ezwami yo ingénieur Fabrice Kasiama merci na équipe rédactionnelle mobimba merci na euh, Fatouma Fatouma en tout cas je te salue na bosani yo tomoni ke na bosani yo te eh, libanga na yango wana mama Fatouma je te salue nalingi bino mingi Jemima Furai balobi ye nde mokonzi ya internet ye azalaka wana mpona otala bemission nyonso ekota na kumbela mokili Jemima Furai Sarah mama docteur mes voisines nyonso ya Lualaba je vous salue nalinga bino mingi merci équipe rédactionnelle mobimba libanga suki ezalaka ya motu moko wana esi eyebana Dadi Lubaki papouche de son mamouche papa na Eden garçon mignon babi atangaka letaka papa sukala bimisa sucre partout on est ensemble restez toujours branché na système na kitoko ya kumbela mokili biso na bino tokutani à la prochaine édition. Ah, bologe nalela trésor mancour kumbela mokili ei kumbela mokili trésor mankuru kumbela ouais. Mokili talaka yo mokumbi kumbela donc la terre est à toi kumbela yango balobi tosabone biso tu na chaîne oyo kumbela mokili tala bango bajaloux e bazobanga banga banga mankuru wetu alobaka te tozore mankuru wetu ouais. Kumbela mokili nzambe aza malamu islatan boloke identité.